Bonjour ba Congomani. Ah, oui, oui, pour les mezaki na se. Na Batissa, na Matissa. Bonjour les Congolais. Hein? Ah, boni kuna. J'espère que tout le monde se porte en merveille. Moi, je me porte très, très, très chintuku. Bon, mes chers amis, bobano mona ngapena mingi tena ba life nazaki penza awate nazaki na DC te, j'étais à Delaware. Na esebino ke naza un peu prise. Donc tant on ozonga na DC, je serai un peu plus flexible, ce qui est le cas. Donc ba vidéo tozongeli ba vidéo, n'est-ce pas? Bon. Bomoni lelo makambo zoleka na page nanga lobi na komaki nanga na butu comme j'ai écrit moi j'écris ngana na komaka na ngai na lobaka nanga vérité. J'ai écrit sur ma page hier à propos de Abraham Lwakabwanga. Na komaki boye na page nanga la bike Abraham Lwakabwanga ba makambo ka ya obetala so bansola ba fashi béton. Mais hier, Abraham Lwakabwanga depuis akenda Kinshasa, azokoka même pas, aza même pas na salaire. Na éviter so kaza na salaire ekokite ou bien aza na salaire te oyo ezali ko permettre ye allouer place na ye moko akende ko fanda. Parce que depuis Lwakabwanga kenda Kinshasa, Abraham Lwakabwanga ti lelo afana kananda kwa baboti. Ce qui est vrai. Écoutez, lorsque je viens dire des choses, j'aimerais bien que les gens viennent me contredire. Oui, il faut venir me contredire. Kolobat koya kateka kabilobela lobela oh bla bla batu mingi beaucoup de gens n'ont même pas contredit parce que baona batunyo so babi na mo vérité c'est seulement ser na ye moko nde auti ko banda ko harceler nga na kati ya ba inbox lelo ule ayebisanga ki makambo lobi eza lokuta bla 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 aya bandi ko finga ko yebisanga ki yo akomemanga na justice na poto etu yaya obeti penza mabe na bato nyonso bafandi boye na ba Facebook otamboli omoni mututa ko intimider za masawa ngana tuni justice wana ya kabe ya kamwanga ubie ya wapi. Donc ya ofandi na yo otali na yo boye na kata ba Facebook ozangi bato ko intimider o choisir kaka masawa ndeko ya ko intimider encore ngape na lela ngaba intimidation obeti mabe makasi. Parce que ngana auto uti ko silisa na kuna na kata inbox na episode na bino siko landanga sikoyo na live comme ça na pesa openda matériel ya chintoko oyo kozana openda preuve okende ko memela sikoyo juge ponga peda za mutu atembe na za mutu atembe makasi comme ça na pesa vraiment véritable matériel oyo ko memela juge parce que au moins le problème avec je vais vous dire quelque chose les Congolais bon mon eloko bomi mboka wana eloko bomi mboka wana ba trafic d'influence na buzoba ya boye. Les gens qui se pensent au-dessus de tout le monde, les gens qui se pensent que ce qui olobeli est vérité ou bien obimisi vérité na miso batu, abadi ko intimider yo, akomema yo na loi, bango kutu, famille ya boye. Beaucoup de gens bafandi saka buzoba boye, buzoba ba bêtise kola na kata communauté, likola ba comportement boye. Tu ne peux dire la vérité à personne. Lorsque quelqu'un dit la vérité, ce sont des intimidations. Ce sont les boye. Ba musu sukutu lokwa ba lingara ba intimidation te ba mesara ba intimidation te. Oyo kaka na boy nanga kolobe, nebiki makambo neza nango ya solo mais na boy nanga ba problème na batu. Voilà comment est-ce que mboka wana to koma ti na place tozali lelo. Nous avons laissé le temps à ces gens comme ça, des immoraux comme ça na kati ya ba communauté, na kati ya na ba société, bêtise ekoli, bêtise eko take over, bêtise komi normal ya société. Bêtise komi normal ya ba communauté. Cette famille là ya Lwakabwanga na yiba ngonyo so penza te, ipare baze belé lokwa basili. Parce que silinde bota nengwana lokwa bango ba Tshisekedi na ba Lwakabwanga silinde infecta ka boye boti sili moko bota ka 3 maki par jour. Baza soki 13 soki 50 na yebite. Mais ba Lwakabwanga ngai na yebaki awa na Washington DC. Mais ça, lorsque je parle de Lwakabwanga, je connais bien Lwakabwanga ici na DC. Na ba aventure oyo ngai na yebi na kata DC awa. Nga ko loba Lwakabwanga na sima mukongo na été parce que je ne suis pas de ce genre. Nga masa na lobela ka mutu vérité na yeso si j'en ai marre de toi, je vais te le dire. Po okosala nga pe eloko moko te. Okosala nga eloko moko te. Moi je ne suis pas parmi les gens qui se cachent derrière les claviers
osali faux profil pour le balikambo ya moto naza moto te o na benga ka moto pona banda kotonga ka moto non soki na kangi yo na mbeba eke buzoba na yo ekomi ko déranger ba intérêt na nga moko boye na ko lobela yo olinga te po okosala nga pe eloko moko te. OK? Donc ndenge na lobela ka Luaka Bwanga parce que Luaka Bwanga Abraham, OK? Akoma ko sale la makambo ezali ko toucher ba intérêt na ngai parce que Congo wana ezali mboka na ngai na yo ezali propriété commun. Lorsque tu te mêles dans ce genre des histoires qui commencent à déranger mes intérêts, yeba ke nako luka yo na buzoba na yo nyonso ata osoko peta na se ya kiti nako luka mukinza na koya na public. Oui. Naza na somo Luaka Bwanga te bino baluba nde bozana somo Luaka Bwanga soit disant ser naza ko intimidenga na kata azoko akasa wa intimidenga soko pa linga ko impressionenga soko linga ko intimidenga na kata inbox biso tozana famille munene tala papa na biso atinelinga ba diplôme batu nyonso nde modèle wana de ba mesana ko operate po ba intimider batu ba kosa batu ngana bitu ni ngana bina yeme yo ozoko isanga makambo nyonso ba famille na yo famille na ba omi bale ngana yebaki awa Bernadette na Abraham Luaka Bwanga bango nyonso mibale ba aventurier na expliquer ba aventure ya frère na ye Luaka Bwanga na ba aventure ya sœur na ye Bernadette oyo nga moko Bernadette a escrokanga moko Bernadette Luaka Bwanga a escrokanga na si sœur na ye wana na bina ye omoni là je suis en train de dealer avec Luaka Bwanga parce que Luaka Bwanga azana kati ya politique donc il me doit il ne va pas aller contre nos intérêts ko betala kapso masola fashi beton na bina mais soki o continuer na ko yana ba aventure nyonso ba ndeko na o mususu na yebi inclut Bernadette Luaka Bwanga po Bernadette Luaka Bwanga a escrokanga prochainement soki comme na soki Béatrice Béatrice soki Leonardo soki Beatrice Leonardo Luaka Bwanga prochainement si tu continues à écrire n'importe quoi je vais venir étaler tous vos problèmes ici yaba Luaka Bwanga po bino boza ba escroc national bozali vraiment famille ba escroc bo bimisa ba combo na escroquerie na terrorisme. Vous avez tellement escroqué les gens. Frère Nayo Luaka Bwanga, Abraham Luaka Bwanga, a escroqué batu combien à Washington. Tuna bisoto tuna yo. Frère Nayo Luaka Bwanga, soit disant mwana ya fulani, papa na yatika ba immeuble, papa na yeza zalaka aza bien éduqué tout. Mais c'est un bon éduqué. Bisonde to ye bien na communauté. Luaka Bwanga escroqué batu combien na kata communauté oyo, bakoki koloba lelo te. Tangu na komaki wana na page nanga, est-ce que moni mutu ya Washington nata awa moko aye koloba likambuana parce que biso nso tobi Luaka Bwanga. Nous sommes une communauté ici, c'est la communauté, elle n'est pas grande. Tout le monde connaît que Luaka Bwanga, ton frère, c'est un aventurier de carrière même. Aventurier de carrière. Luaka Bwanga biso toyebi awa. Kuna na Kinshasa fashi beton mais afin kananda kwa parenti lelo. Si quoi fashi beton ya betel kapso to le fashi beton kuna. Donc azana salaire te akozwa appartement akende ko fanda azwa moi sino ya uti ko bala na Kinshasa ya sika atonda batatu lokola strip ya 16th Street. Ake ko bakisa charge ya yemoko ya mwasi na bana na ndako ya bapara olongwe Amerique anglais na munoko para kala I live in the Washington, I come from Washington. Okay ko papa mukolo ni ngwana kozonga na ndako baboti biloko ni ngwana boyo mona normal tolo bati yelo akabanga ko betela sol sola fachi beton te parce que so betela sol sola fachi beton il faut ça na salaire ezali descend oye ko permettre ye azwa mwasi ne wana strip atonda batatu ebele na akende ko bala na Kisasa azwa ndako akende ko fana na ndako na yemoko na aja Luaka Bwanga wana akobanda ko sumbaka na toilette ba parente tata mukolo ndengwana ozozela tour na okende ko kota na toilette ba parents ko sumba non. Il doit aller se chercher une place à lui. Même s'il n'a pas encore acheté, il devait quand même au moins se prendre à ta place à Okende Kouloues, car on a place à l'aise. Tolo bate. Wana vérité et swaka, vérité swaka. Ya Luaka Bwanga, soki comme soki Béatrice, soki Leonardo. Yaka ko contredire makambo na komi pona Luaka Bwanga. Obandiko yako yebisa ngo binanga oh yo olinga Luaka Bwanga alinga yo linga yete nako linga Luaka Bwanga te parce que frère na ye moko frère ya Luaka Bwanga zako linga nga mikono zako benga ngati ba 4h du matin aotianga litoi na beta ye libaya.
nakolinga bata famille na yo te poti boa ba escroc biso nyonso na Washington toyebi ke famille wana balwaka bonga eza bata escroc bato nyonso na Washington bayebi ke bakosala kopite na balwaka bonga mpo baya famille ya escroc na basi na mibali Beatrice sœur na yo Bernadette soki Bernadette sœur na yo a escroca biso awa na Washington aza osalisa ba miss awa ya lokuta akosi biso miss ateki batike mokola miss toke kuna miss ezalaka te sale ezalaka te adresse eska pesaka bato sale ezalaka te eloko moko te tokoma kuna tala bato mosusu kutu basomba babiye bauta ba Caroline du Nord baye miss kokoma kuna na sale bakanga mokolo sala zoyebisa biso ke o sale oyo moto areserva kango atikala ne kofuta te Beatrice Bernadette sœur na yo alia biso bambonga ba miss na ba Amerique awa ba escroc famille ba escroc Bernadette sœur na yo ngana ye tozalaka na kati ya organisation moko ya ba mama congolaise babenga kango stress free zone soki organisation ne panzana tuna pourquoi à cause ya escroquerie ya sœur na yo Bernadette tant que une organisation tokenda na événement Bernadette sœur na yo akenda kosala coupe contre biso toyebite et l'autre côté, sœur na yo a escroqué biso, akenda ko sala coupe, ake ko présenter en na événement, biso bakolo organisation to yebite. To fandi kaka boyena kati ya salle, to kaka oh ba mama ya stress free, ba pesi coupe. Coupe, biso sike to fanda to mitu nitobe. To pesi coupe nana ni mokoloni ni likamni. Bernadette ye wana bima kuna na coupe na ye, ake ko pesa ngo, ake ko sala coupe à notre nom, on n'était même pas au courant. Yo ka escroquerie ya batoyo. Yoka escroquerie bato bino boza bato te bino balwaka bwanga boko fungula mbanga na bino te bolinga ko intimider bato awa bolingi kokosa bato baloba te posi boyebi ke bato nyonso babi ba vérité na bino siko ekomi intimidation mutu aloba parce que bolingi ko garder soi-disant kombo wana lwaka bwanga ezali kombo moko ya bato moko boye ya ba lix boza ba escroc okebi te tata na bino moko zalaka escroc atikala ko intimider communauté mo mbaba lobelo côté parce que eza ya DNA escroquerie na mneza ya DNA bande kono nyoso mibale bazaki abango nyoso basaba escroca communauté awa so ezaki ata ndeko moko tolingeka tondima tobika famille na famille bazaka na mwa moyibi na bango bazaka na mwa escroc na bango mais bande kono nyoso mibale bazalaki abango nyombanyo ba escroc baza koyoka na bazo escroquer communauté bango mibale combien de fois frère na yo lwaka bwanga asala ba dealer na baninga na ye bafungola ba compagnie amela bango combien de fois po batana ba yolo babiloko na publicité siko frère na yo ana lwaka bwanga nde bolingo expliquer biso ke ake kuna na Congo akokomisa Congo bien akokende kosana Tshisekedi ba escroc baninga na yenyoso ba escroc ba chekulaire ba fakwa ya communauté bakende kuna na Kinshasa biso bato ba aventure na bango na poto totala ka bango to ba kobongisa mboka sœur nanga yoyo soki Beatrice soki Lenald bakobongisa mboka nani lwaka bwanga nga moko na yebi kaka ya escroc ya zalaka awa Massa Félix Sekedi frère na yo lwaka bwanga ayaka awa na Amerique ndenge nini yebisanga yo bino famille ba lwaka bwanga escroc na bino pe bandi na poto te banda depuis kisasa ye lwaka bwanga frère na yo Abraham akomaka awa ndenge nini na poto Abraham akomaka awa parce que ayiba ka mbongo ba étudiant na période ya Mobutu azalaka président ya baninga ne ba étudiant na université ba pesi bango mbongo soki bakabola soki basana ngo nini Abraham ayiba mbongo ya ba universitaire aya nango awa ya okosela Mobutu makambuke aza réfugié Mobutu Abraham akomaka poto ndenge nini soki ko zonga na kata avion ya Tshisekedi tenenge bazonga ka partir à Bruxelles ko koma Kinshasa nde Abraham aza muto akonyata kisasa te ba okanga ye soki soi-disant babenga oni régime ya fashité Abraham aza mutu ifo bakanga na Kinshasa po ayiba étudiant mbongo aya nango na poto n'est-ce pas yosko ser na yo fungola tambanga wana te fweke oya na kati na réseaux sociaux obanda ko ya ko betela ka ba masolo ke linga kalwa kabwanga linga nako linga voyou te bandi escroc national escroc communautaire po biso na Washington to yebi lwa kabwanga aza escroc communautaire a escroc communautaire mobimba lwa kabwanga frère na yo mais le roi bolingate ba lusemno vérité parce que bokanisaka ke lokola bosala mwa ba kombo moko ya kobanda ko intimider batu mututa kolobela bino naza na souci na bino ata mukete na liaka epai na bino te tuna frère na yo lwaka bwanga yebinga wana Washington lwaka bwanga ndenga yebinga ayebike ngana ko bondela bino te parce que nazali mutute ya kokenda ko senga ka batu na basia ba mesa na mikoki tuna lwaka bwanga oyebisoke na mikoki
hein yo soki sere ya lwaka bwanga soki Beatrice Leonald soki Beatrice Leonald ezala mbala no ya suka na mwa makolo wana oza lokola otinelinga photo na yo po ozo kofinga ngai pare na za Munyarwanda otinelinga photo na yo oza lokola quarterback na yeso ngana bi yo kotinelinga photo na yo te bataille ya basi eza ndenge wana te mwasi moza lokola quarterback na yebiso ke na NFL mikolo bazali ko recruter bino batu mususu ya bataille lokola ya ba quarterback lokola ba footballeur américain tala mwasi munene mulai lokola je ne sais pas quoi otinelinga photo na yo boni buzoba boye ko yaya Munyarwanda guya ba mibali na bino parce que ba mibali na bino ba frère na bino batia nga lito mikolo nyonso boto ba nobisa ba vérité na bino po mona biso to fandi nya na kata communauté ça veut dire que to zala ba toyebi ba vérité na bino te ba dossier na bino ba mibali na bino te po biso ba mususu aba na malamu po buzoba ya mibali na bino ba communauté mingi de biso to boma mabala mingi da ba communauté oyo oui pourquoi kozalaka mwana malamu oui eza kozalaka mwana malamu so kozala mwana malamu te nde mingi to boma to panza ba mabala na bino na ba poko na ba mboka oyo donc tant na yaka koloba maka mususu surtout bino ba ser mususu bo fanda ka calme bo bata makata na ba ser boyoka masolo na beta aka na ba ser ya mesa boya kata ko répondre te parce que ko répondre awa to azana ba dossier na bino ebele na mibali na bino boko ya ko banda ko situka pamba bozui ba crise cardiaque pamba na makambo nako bimisela ka bino na ba ser ya ba mesa bozoka ezala mbala suka yo ser soki ya lwaka bwanga ozoka famille na yo zali famille ya ba escroc vous êtes des escrocs vous avez escroqué ta famille Bernadette na Abraham o bazalaka awa ba escroca biso bango nyonso mibale ba escroca communauté mobimba ba escroca biso balongo awa bazongi na bango Kinshasa parce que awa copie na bango ya escroquerie esili ba ko escroquer mutu mususu te. Les gens qui n'aiment pas du travail, leur travail c'est escroquer les gens. Koluka kosala mwa ba cop awa na wa ba escroquer yo, ba sali cop awa na awa ba escroquer yo. Musala balingo kendete. Musala ka ko escroquer ka communauté. Yango bango mibale bakangi bisaka ba moni opportunité moko ya okende Kongo ezali balanda fachi beton bakende kuna na Kongo comme ça babi makuna su batu ya sika babanda su ko escroquer li susu batu kuna batu ya sika parce que awa na Washington mutu ko escroquer azali susu te parce que mutu te na Washington akosa la cope na batu na balwaka bwanga to yebisa bino te sima lwaka bwanga to mone na Kinshasa kuna afanda abanda kokomela kabiso makambi ya fachi asi azui français mulaya bandi kokomela so mafachi organise pe mutu amalonga aza mutu amalonga te. Na Kinshasa pe kuna batu journaliste mususu oh grand frère Lwaka Bwanga est un vrai journaliste Lwaka Bwanga za journaliste te Lwaka Bwanga za lokola ngai masa wanga kutuna lekiye Lwaka Bwanga za ko sala bilabu ba vidéo alati chemise likolo alati caleçon na se oui aza journaliste te parce que aisi bino ki auti Washington alobaka anglais a ko mape français bo moni journaliste Lwaka Bwanga za journaliste te aza aventurier de carrière yo soki Beatrice Leonald yo lobi ko memanga na côte obi en Amérique soko mema mutu na côte yeba pe ba loi ya awate ya biso en Amérique ata ba député ata ba gouverneur ata ba tona nyoso ba dirigeant ka batu soko lingo ya kokotana mamba politique ça assure-toi que dossier na yo ezali clean parce que ce dossier ezali cleanité ba koya na dossier na yo ata ya vie personnelle na yo na kati ya Facebook parce que il faut ba yebisa batu kozali pas digne ya koyebisa batu makambo ya politique parce que politique ezali affaire ya l'état yo za dignité siko yo lingi na fanda na tala ka frère na yo Lwaka Bwanga nenga zali ko expliquer batu makamba politique alors que azali dignité aza immoral ton frère c'est un immoral azali ki ana likangu moko boye amemisi soki soit disant memisi motozemi bakosi lié zemi awa akoli si zemi ale tangu zemi ebimi ya yete mwana ya mundele soki mwana Spanish frère na yo Lwaka Bwanga awa na Amerika azako kolisa zemi zemi na ye ake amoni mwana bato ake kokangama na sima mwana bato po Lwaka Bwanga abotaka te ake kokangama na sima ya zemi ya mwana ya muke mwana wana nzoka depasa na mwa copain na ekuna na musala soki ya Spanish Lwaka Bwanga bokola zemi akimi sikutu mwasi ya ndaku akimi ndaku Lwaka Bwanga atuta mwasi na ye na motoka
po mwasi na ye azali ko suspecter na makambo makangu mwasi na landie na mutuka ke ko kandenge soki na hotel soki wapi ake ko fungwele porte ya mutuka lwaka bonga na kati ya paniki wana atambusa mutuka tuta mwasi na ye ya ndaku na likangu na kati ya mutuka lwaka bwanga nde akobongisela biso Congo bolingi biso to fanda nye to sala kwa tozo ko mona te ba vantiro lwaka bwanga sala kiawa biso batuto yebe na ba vantiro wana to kanza ke lwaka bwanga nde okende kuna na Congo po kende ko bongisela biso Congo alors que ye na groupe na ba vantire nyo solo la ye ba Félix et tous ces gens ce sont ces gens qui sont partis comme ça au Congo hein yo Béatrice Léonald yo évite ba ndekono ba za ba escroc po escroquerie bandaka na bomukolo te so muta bandi escroc ça veut dire abana ngoti na kata famille hein yo évite bandeko no baza ba escroc oyi ki bandeko no ba escroc ulio fanda nye ote ya bango tala makambazo ko pona yo changer bizaleli oyo te ndeko na yo ozo ya kotuna ngai babuzoba hein moi ces gens déjà ah baboteli mwana mundele abimi lwaka bonga RVC mwana na yete akomo bija kende kisasa kende kuna akende kozwa soki mwasi ya stripper atondisa batatu na nzoto oya kobotela n'importe comment parce que na Afrique pe DNA pe zalaka na ngote yo lwaka bwanga mwasi no anda kozaki na okende kuna o bo gagner soki fachi beto o aza wapi hein yaombe basi mingi na so sano makambo wana okenda ba losambo na bangomba wana botika parce que ba mibali yango bozoke ne laka na bangomba nde ba lwaka bwanga oke ko sambelela ye vina omo mbozo ko sambela kaka lwaka bwanga o sambela lwaka bwanga mukolo otiki kaka mukolo azwi kaka mwa opportunité ye wana na Kinshasa ke ko bala stripper mwasi oyo azalo kola ndumba ya 16e Street awa na Washington ye donc baguna ende yango wana baguna ende basi oyo ba striptease yo mama ofandi awa o matelaka ye mikolo nyoso na ngomba lo sambo continue ko mata na ngomba continue ko mata na ngomba yo soki sere ya lwaka bwanga soki Beatrice soki Leonardo soki Beatrice na Leonardo keba na yo ezala mbalano asuka kokanza te atozana kabe ya kamwanga esika bo mesana bino baluba ko yako ko intimidaka bato po baloba te obanda ko yebisa ngao bo uti na famille boye papa na bino okebita zalaka escroc mais à l'époque il y avait pas les réseaux sociaux papa bino zaka escroc papa bino zaka moyibi parce que bino mo misali ba kombo anasima kombo balwaka bonga eloko ezate ki jingi zero ba escroc ya communautaire okibete papa no pas zaka escroc parce que ba miyibi mususu ko komo mona ngoko mina ba famille makasi ça veut dire ezali même DNA ezana kati ya makila hein papa na biso un homme digne parce qu'il y a personne pour témoigner ba bêtise na ye parce que bobane ko intimider bato nous sommes là nous allons pas vous laisser partir comme ça hein boka zatel ko na fachi beton na bokoli ngona pete bokoli eloko na fachi beton na petete oko betelanga le solo fachi beton te alors que yo moko fanda kana ndako ba parents ozoko zanga mbonga ko ndofutele pa na yo moko po ko sumbaka na wese na yo moko si mama kelele wa mikono sa Facebook fachi beton fachi be meme si matango zongi na poko oke ko sumbana nakata toilette ya ba parents na yo ofanda na yo pete okoko bakisa na mwasi na bana lisusu bana oyo mwasi wana Kinshasa zali ko botela yo baza pe ya yote lwaka bwanga toyebi ke bana na baza ya yote mais otingami kaka na bana wana parce que oyebi ke baza poso moindo mutu te akoyeba oyo Ameriki awa ebimaka mwana wana zaki ya yote parce que lo poso nde mona naki mwana na muke wana abotela ki mwana ya Spanish ya mundele siko yo lwaka bwanga yo mutoza inconscient ndenge wana mate ya nini okopesa ba Congolais parce que soit disant binonde ba diaspora binonde boke ko bongisa Congo mate ya nini yo kopesa biso yo moko immoral yo moko inconscient tata ya age na yo ti eroyo ozana no kofana na kata banda ko ba parents ozana no kosumba na kata banda ko ba parents okay lisusu ko bala lisusu mwasi na kata ndako ba parents mwasi ngope aye ko bandi ko botela obana o ya yote na kata ndako ba parents. Il y aurait des gens qui viendront me dire si oh eza vie na privé homme politique za na vie privée te ngape na za na vie privée te o amoni ke na za na ba bêtise on na salaka aya otianga na public homme politique za na vie privée te yango ba kosa kabino ndengo wana homme public za na vie privée po bo continuer ko tika bango ba sala buzoba na bango ba lia mbongo na bino po continuer sala buzoba na bango ba bêtise na buzoba na bino
homme politique azaka na vie privée te yango ta Monica Lewinsky aliaka boro ya Bill Clinton ba yako bimisa boro Clinton na Monica Lewinsky na public. OK, homme politique azaka na vie privée te. Homme politique il faut azala exemplaire. Homme politique il faut azala modèle. Homme politique il faut azala ba valeur morale ya bien. Homme politique azala valeur morale ya bien te il faut qu'on y a ko exposer, il faut qu'on mette hors d'état de nuire. Alors que bato bolingo pesa biso soit disant ba politique bon même biso na Kinshasa ba bongisa yango bazo bongisa le côté ba jare ba loka bwanga tous ces gens là c'est eux qui sont là-bas fachi azwa bango penda collecta ba escroc nyonso bazaka ba poto awa ale tokende baze ebele bozela na ko banda ko luka dossier loka bwanga nde na yebi personnellement yango na tiaka dossier na ye awa mais bino ba mususu botikala na ba poto wana bozela na ko luka batu ba yebi bino ba ko pesa biso ba dossier na bino avant bokende bolongwa soki pouvoir wana na ko tanda ba dossier na bino nyonso bokolia yango na PTT bokolongo wana bosi bosambwe. OK, so yo sera loka bwanga luka mutu mususu ko intimider ozo kanga luka mutu mususu ko intimider luka esika nini ndenge nini boko kende susu construire kombo na bino wana ya kilwa kwa bwanga oyo bozo kosa batu ekoma lokola lwaka bwanga ezali grand note ezali ba escroc national. Ce sont des escrocs. Leur papa était aussi un escroc, mais à son époque il n'y avait pas les réseaux sociaux. Mais biso tokopé sa bana na bino tante Abraham lwaka bwanga c'est un escroc communautaire ici. Il nous a escroqué, il a escroqué les gens ici. Batebele ba yebi ke Abraham a escroqué bangwa. Bernadette, sœur naye, même chose. Bernadette a escroqué biso na kata ba organisation tozalaka nena ensemble. A escroqué biso mwasi wana, a escroqué communauté. Asa ela biso ba misawa, alia biso mbongo tokenda ba misi ezalaka te, misi bakanga, sala futa te, alia biso mbongo miss. Miyibi, famille miyibi. Bom meka lisusu. Bom meka lisusu. Sikoyo, o na pesi eza ba preuve yo soki Beatrice. O eza ba preuve ya bandeko na yo ba escroquerie na bango basala bato awa. Sikoyo lokwa na pesi yo ba preuve oyo zo ba preuve oyo memango siko epa ya na court house. Zoba bolole ya mwasi. Prochainement o meka lisusu te zoba. Famille wakabwanga eza famille moko batikela biso ba immeuble ba immeuble ya escroquerie ya papa na bino zaka escroc kanenge ba frère na bazaki ba escroc batu ya matolo batu ya lokuta les escrocs papa bino zaka escroc ezaka parce que bomisala ba kombo moko boyo azalaka chef coutumier azalaka soki chef ya baluba. Donc vous avez escroqué tellement les gens et les gens n'avaient pas le pouvoir ya kodia ko tuna bino makambo. Génération eza génération wana te. Génération eza génération wana te. Génération ezali génération mututa ko bangisa moninga po mututa aliaka pa moninga. Omoni bato aro bokobanda ko bangisa bino baloka bwanga eza batu oyo papa na bino bande ko liesa na ba village. Ou bien ba famille oyo ti lelo ba yaka ko senga bino ba mbongo ya ko kundaka ba bibembe ya ko tangisa bana ba famille na debo ko intimider biso te. Bozali susu na place te na kati ya société oyo balwaka bwanga balongwa awa pona escroquerie awa na Washington bakosa le loko susu te po basala kapete kaka bakope ko escroquer ba congolais lwaka bwanga musala kendo osana kisasa kuna osango na PTT kanga mbanga na yo fashi béton avant marobeta suma kamba fashi béton yaka ko lakisa biso d'abord que vie na yo moko d'abord improvement wana ça veut dire que longwana nanda ko ba parent kende ko lukana no place oyo ko fanda ko banda ko futela o mema mwasi na bana o comme responsable ndé to koyeba yo moko zo sa na fachi béton tu n'es même pas capable de te payer là où il faut habiter et tu vas nous dire fachi béton et yebi sanga ko congolais normal o azata na musala et pas fachi béton te a ko futa nda ko ne mo mokoni parce que yo ne fallait aux exemplaires avant on devait tellement suma kamba fachi béton on a yo ne faut à l'exemplaire salaire à malonga zala nesiko fandaka esiko futelaka oza kolala mwasi lisusu ya mungando lisusu na ndako baboti talaka buzoba oyo wana nyoso ba rappeler bino te yo ser soki ya lwaka bwanga soki Beatrice soki Leonardo soki Beatrice Leonardo ngana ko linga batu na ba famille na bino watadu boza ba escroc escroc. Ce n'est pas toutes les filles qui sont manipulables. Ce n'est pas toutes les filles qui sont
baza manipulable na ba kombo moko boye soi-disant ba kombo moko boye na Congo. Ce n'est pas toutes les filles. Hein? Certaines de nous sont très intelligentes. Nous connaissons des escrocs. Nous voyons les escrocs comme ça venir. Frère na yo moko entre ba frère na yo moko wana. Mon frère entre ba frère na yo moko. Moko na banga zako linganga awa. Yo kanso na zema manipulable te na bio. Il paraît baza ba lwa kabwanga. Il paraît baza lwa ko ngana na ngala lingete. Hein? Parce que na yeba ki boza ba escroc. Nako jamais kokokota na babuzo ba ya famille ba escroc. Toute une famille des escrocs. Même les femmes des escrocs. Eh? Na ba famille mususu to mona ka ba mibali nde bazaka ba escroc. Mais na ba famille basi pe ba komi ba escroc. Et puis escroquerie yango baza ko fanda ba sali groupe, ba sali plan ba escroquer communauté. Une femme, Bernadette, ta sœur nous a escroqué. Hein? Bernadette, ta sœur nous a escroqué, ta sœur. Famille basi ba komiti ba escroc. Hein? Mais ça c'est une famille dangereuse. Là où les femmes deviennent des escrocs. C'est une famille dangereuse ça. Bino bozana moral moko ta opesa mutu nyonso nazana posa koloba makambo lwaka bwanga na koya awa kolobango parce que lwaka bwanga azali kokosa ba congolais makambo fashi beton. Makambo fashi beton azali makambo ya mboka, makambo ezali concerner biso nyonso. Bo ma ba congolais ngana te lokwa bizengi, comme ça biso totala ka bino tondima. Non, to kopesa bino tante. Lwaka bwanga kanga mbanga na yo. Bikoma komano komaka na Facebook il faut na expliquer ka ba congolais bien qui tu es. Comme ça ba yo ka yo le sous-sauter. Molo lobi bêtise ba yebiso makambonga na lobi comme ça kanga mbanga na libela o batama o nanu ko luka vie o luka nanu vie na yo na ndenge mobali ya luka ka vie na musala c'est du travail qui te donne la vie, ce n'est pas l'escroquerie ko luka ko escroquer na age no nazo ngaka ko escroquer batuti lelo fashi beto bolandi fashi beto na Kinshasa likolo escroquerie a beaucoup ki lisusote si maboke nesko bo escroquer ko l'état ndele leko emembino na Kinshasa. Bon, que ne escroquer ce que l'État penda bien bon escroquer l'État. Hein? T'as un bateau. Wana total bino to seka to sepela. Tangu lokwa bangaza ko koma wana basinyoso baza ko beta maboko biso batuto yebi yo to fandanye. To ndimela bazoba wana bandima kayo. Non. To ko c'est vérité. Lokwa bangaza muto ko yokate, lokwa bangaza muto ko landate parce que c'est un escroc, c'est un aventurier de carrière. Aventurier à 350 degrés. Hein? Na ye na ser na yo bango nyonso bale bazaka na Washington DC ba aventurier ngai masawa nde na lobi yango. OK? Nga masawa nde na lobi yango boy songo ki ngande masawa lobi yango pe ba osala ngai lokote. Ba ko sala ngai elokote. OK? So eza lokuta baya o contredire makambo na lobi. OK? Baya ko contredire nde onga na lobi. Baya tena ba intimidation ko lenga ko intimider mutu parce que bobeti poto. Nga boko timinde ngai te. Tanga batu mususu. Outi wapi penza olamukeli wapi olamuka kindenge nini po kanso yo intimidenga masawa. Hein? Tanga batu mususu. Yo sera lwaka bwanga soki Beatrice soki Leonard. Olamuka ki otuna kite Hein? Otuna kite? Olamuka ki na mopanzi nini po kanisa koko lamuka oyo intimidenga masawa. Makamwana lobieza lokuta benga frère na opese matea. C'est tout. Nga ce frère nga za aventurer na yebi nga za aventurer za muta lokuta za escroc, c'est que je dois faire so na moni muta bandi ko koma ina ko benga frère nga na bisi na bina ta makamba komi sala obongisa parce que tozo ko sambo. Mais comme bino so boza ba famille ba escroc, o bengi po intimider nga na fanda nyepo ba frère na yo na sœur na yo Beatrice Bernadette na lwaka bo ba continuer ko escroquer bato. Les gens qui passent seulement comme ça na ba influence à combo ko escroquer bato. Nga na zal waka bwanga biso toza riche, toza na ba immeuble, tala kaka nazana appartement moko boy fona teka na oluka nanu mwambongo moko ya avance pona banda mwa business moko boy boyoka ni bosali kope muninga melio pozo kanisa kaza na ba immeuble pare papa bango tikela bango ba immeuble akoteka akozwa mbongo amela bato kanengwana. C'est comme ça ne bato na ba mela bato nengwana. Bernadette sœur na yazali awa moyibi amela biso mbongo ba miss amela bato mbongo ba miss moyibi miyibi famille des escrocs miyibi. Bernadette nakosi Bernadette loka bwanga yo bokotala bolinga te bokotala video oyo Bernadette nakosi yo mela biso tawa na bambongo ya miss organiser miss combien de fois awa marchate o mela biso batike.
soit disant loué ba salle batu bakie kuna ba futi ba mongo ba billet ba komi kuna salle bakanga yo na frère na yo loka bonga tout la mwisi na zaza bokima ba luka bino ba téléphone kangama bozongi sambonga batu boko kozongi sate yo Bernadette combien de fois famille des escrocs yo Bernadette yo o escroc kanga masawa nazalaka nakati ya même nakati ya même groupe na yo ya communautaire ya ba basi ba congolaise o escroca biso o beta biso coup d'état okenda ko présenter ba award na kombo na biso to yebi ata eloko moko te Bernadette est-ce que na kosi Bernadette yo za escroc bino boza ba escroc bino bala ka bwanga boza ba escroc donc escroquerie nationale communautaire bino vous êtes des escrocs vous ba rappelez bino que boza ba escroc et comme problème allez il faut venir vous défendre c'est tout taba to mususu pour mon communauté fandanye mutu talingi problème yo Bernadette mutu affronta yo na kati ya organisation na biso ya straight zone ezanga masawa non parce que tout le monde ne voulait pas des problèmes totika ngabi boko tikate na affronta yo Bernadette na affronta yo oyoka soni okima na koma yo na komela wa article bemba na kata communauté na bi ce n'est pas normal to fa na kata communauté boye batu bazali ko escroquer communauté bo faninye ponga na sakana te ngaso na kanyo na mbeba na surtout ya escroquerie na kokoma yo pero na Facebook ezate na koma Bernadette na kati ya ba email na tindela communauté mobimba Bernadette na kosi yo ebinga bien oyebinga penda bien soko moninga koma obatama okoma mona loko mona satana parce que mesana ka escroquerie ko escroquer batu na communauté na bimisa yo na poisa Bernadette na affronta yo kima communauté na kosi Bernadette na kosi les gens que je connais bien comme ça dans leur escroquerie, vous voulez faire semblant comme si vous ne connaissez pas. Bernadette yo o escroquer batu combien wana Washington yo Bernadette ngana affronta yo te yo Bernadette yo lokabwanga Bernadette lokabwanga sera lokabwanga biloko na wana ba miss wana tango bo sala ba escroquerie na ba miss wana o sala ngona frère na lokabwanga po ba kombo ezalaka na ba flyer ya yo na lokabwanga appelez ce numéro, achetez des tickets sur ce numéro. Batu basoma so ba ticket. Mokola miss yo na frère na yo tout la mwisi na zaza. Bokanga ba téléphone to yeba ko ska ozwa binote. Nakosi mi yibi ba escroc. Famille ba escroc. Papa na bino kebite azalaka pe escroc, mais moi ba exposer zalaka te po internet ezalaka te. Sima bo banda ko lekela biso na ba balabala o. Biso ba famille ba loka bonga. Papa bino azaka escroc muyibi. A escroquer batu na kombo soit disant ya za chef ya baluba so peut-être tant période ba bananga ko tuna ya bande ko intimider batu bako boma bango parce que ce n'est pas possible famille bombeza famille ba escroc so papa na zaka escroquer parce que bana ba apprendre ka bizale papa na bango les garçons apprennent les habitudes de leur père OK na bizale musu zaka pe ya DNA la na famille so papa na zaka moyibi maman na zaka moyibi e kolanda bino parce que ce n'est pas possible frère na ba sœur bango so ba miyibi ba escroquer communauté ko escroquer communauté mikolonyance na kombo na bango ba se faire passer comme si baza batu bana ba moyen défi sangana no pesa ngana no avancer to kozongi sela na tout poto ana ba moyen sima baza olekela batu mayele batu na bango te ta batu buzoba yo lwaka bwanga ngai pe naza femme publique naza pose na sala ka politique nana problème te boy sanga te o wana za ba vie privée te batu bazana ba vie privée anengo na ba ki jamais kokota na vie politique parce que ba okende ko bebisa yango wana tozali ko yebisa déjà communauté ke batu wana baza batu ya malonga te boki jamais ko ndima mo bazana kata communauté loka bonga ko prétendre ko zana kati ya Kinshasa banda ko pesa batu mate ya politique akopesa batu mate ya politique parce que aza escroc elo bonga ko kono sana kuna na Kinshasa zalite à part ko escroquer pays ko escroquer l'état na bato ba yebiete elo bonga malonga osala kuna zate azalaka escroc avant même akoma awa ayiba ka baninga na ye mbongo ya bourse kuna na Kinshasa akimi na ngwa loka bonga est venu ici parce qu'il avait volé l'argent des étudiants. Il avait volé l'argent des étudiants. Oui. Loka bonga. Yo iba mbonga ba étudiant yango ya wana poto. Esi na kosi. Bom meka lisusu koloba buzo ba yo kanga bien lisusu.
yo soki sere ya luaka bwanga o to ofandi kuna na soki na Belgique soki wapi ozo kotindela nga ba photo ba famille na bino famille béni famille ya ba escroc tata na bino azalaka escroc ezaka parce que internet ezalaka te à l'époque papa bino azalaka escroc ce n'est pas possible famille boza ba escroc bozo papa bino azalaka escroc. Vous êtes des enfants des escrocs. Ou bien ça ya tata na bino ou bien ça ya maman na bino yo moko ndo koyeba. Escroquerie banda wapi parce que pas na bino ezaba comportement normal. Si ce sont des comportements normaux parce que yo moko zali ko ya ko expliquer nga makamususu na ba internet na kata inbox. So ezaba comportement normal ça veut dire eza ya famille, eza ya tata na bino bien maman na bino eza ya nani yo ndo koyeba. Eza mbala suko otindela nga ba photo na yo na kata inbox nga za boza photo na yo te. Na iso nga nazali football Amerique te pona recruter ba quarterback. Tala mwasi atonda munene ti mulai lokola quarterback. Na iso nazo recruter na football? Na iso nazo ko recruter? Tala zoba mwasi oyo. Que ce soit la dernière fois komelanga famille miyibi, famille ba escroc. Na ko exposer bino ndenge wana na bino na fashi beton na bino nyonso boza batu ndenge moko. Ezaka ke lwaka bwanga ndependa na yebi. Et puis na ko fanda awa ten internet na prétendre lokola lwaka bwanga ko pesa batu mateya. Boza bata ko pesa batu mateya te bino. Ça c'est la malhonnêteté. Ngai soki na tiki lwaka bwanga fana na internet ate ya kabatu, ça veut dire que nazali ko participer na destruction ya mboka. Oui, parce que lwaka bwanga za mutu akopesa mutu mateya te, ni mateya politique, ni mateya morale, ni mateya lwaka bwanga akopesa batu politique akopesa mutu mateya te. Lwaka bwanga akopesa mutu mateya te. Mateya ni lwaka bwanga akopesa mutu. Ya vie, ya bolingo, ya moralité ya libala, ya mateya ni lwaka bwanga akopesa mutu. Mate ya bonne conduite, gestion ya mbongo ya communauté, gestion ya mbongo ya entreprise, mate ya nini lwaka bwanga ko pesa moto. Nini lwaka bwanga ko pesa moto. À part mate ya escroquerie. Comment est-ce qu'on escroquer moto na pete? Po yenda za ko entraîner ser na ye azaki awa Bernadette. Bango yenda bande ko entraîner asa akosa biso ko sala biso ba miss toke ko so ba billet toke kuna tokuti miss ezalakate. Ndoka yena frère na lwaka bwanga ba planifier ki po balia biso mbongo na communauté. Tana ko mama ka lwaka bwanga na est-ce que mona communauté ya ko contredire makama na lobby? Communauté ko ya contredire te parce que ba yebi bango. Communauté na Washington ekoki ko contredire makambo ya lwaka bwanga na olobati. So peut-être ça mutu moko bien balé bako komelanga na inbox ba bisanga oh masawa wana za makambo ya vie privée za vie privée zali vie na ye ça veut dire que so akei ko simba makambo ya l'état a ko gérer en même chose. On ne peut pas laisser les gens immoraux comme ça venir à Kinshasa là-bas ou bien au Congo diaspora yé bangonde ba kina Tshisekedi bangonde ba ko bongisa mboka alors que biso to bango ba foutard les foutards de la communauté ici. Boni buzoba boyko boni buzoba totali bino pe mingi totali bino pe mingi bozela na ye nazongi buzoba na bino nyonso na ya se ya mesa na ya se ya nyonso tokotia ngo na mayanzi nyonso sima totala bo ya intimider na lisusu prochainement oyoki yo Beatrice soki Leonard kende kote ya frère na yo azako benga nga mikolo nyonso na kata butu awaza ko lenga otianga matoyi wana ba 4h du matin bana ba impoli obenga mutu na 4h du matin ozo déranger mutu na 4h du matin oyebite soka za marié oyebite nini yo kana éducation ba lwaka bwanga oyo yo éducation ba lwaka bwanga oyo tokuta na bango soki na communauté na événement ya communauté frère na ye lwaka bwanga apesi numéro nanga tatango pe afanda te lokwa batu mususu ata uzo otia mwasi lito il faut ça quand même na manière yo comme ça na kolinga batu ya famille na yo batu bazanga manière. Moi j'ai observé ta famille ici toi. Ce sont des gens sans manière. Soit disant boza soki na kombo ya lwaka bwanga bozo ko leka nango wana, mais vous êtes des gens sans manière vous. J'ai observé ta famille ici, vous êtes des gens sans manière, sans éducation. Loko ba maman na bino bazalaka ba maman démissionnaire. Oyo batikela bana ba boy ya Kinshasa wana nde ba bokola ka bango. Po ba maman na bino soit disant basia mikondi. Ye a démissionna. Musala kaka ko voyager na ba produit. Nde ba maman na bino ya ba congolaise. A démissionna atikela bino nyoso responsabilité ya boy. Donc bino ba lwaka bonga bino bana ba lwaka bonga na bino bokola na éducation ba boy bino ba domestique. Bino. Parce que ce n'est pas possible vos manières. Frère na yo tokutana na awa na événement.
frère muna yo lwaka bwanga apesi frère na ye mususu numéro abenga nga banda o draginga. OK? Frère no abenga nga ba o draginga wana. A obenga 4h du matin. Na nga ko benga mutu na 4h du matin. Ce n'est pas comme si aux na ville mususu o yebite écart de l'air. Aux na kati à Washington, il était ici à Washington lorsqu'il m'appelait. Obenga mutu na 4h du matin na kata Washington obenga mutu na 4h du matin parce que epa na opeza 4h du matin na 4h du matin est-ce que mutu normal mutu na vie normale o azana ba bonne manière na ba bonne façon ayebi savoir vivre obenga mutu na 4h du matin obenga mutu mwasi oyebite omona keka na feti bozongi na ndako sengi frère na yo numéro ya téléphone frère no apesi numéro na nga téléphone obenga na 4h du matin yo kana no manière yo soki Béatrice Lenald ça ce sont tes frères ça ce sont les gens que vous avez élevés. Un homme ne peut pas appeler une femme donc on ne connaît pas à 4h du matin. Tu ne me connais ni d'Adam ni d'Ève. Tu ne sais pas si je suis mariée. Tu ne sais pas si j'habite avec un homme. Tu ne sais pas ce que je suis en train de faire à 4h du matin. Tu m'appelles à 4h du matin. Ça c'est ce qu'on appelle l'éducation de Lwaka Bwanga, de la famille Lwaka Bwanga. Éducation nabino yangwana. Prochainement te ya ba frère na yo yango omoni tellement besoin na éducation ya balabala éducation ya ba Lwaka Bwanga à la système Lwaka Bwanga yango na frère na yo akiko kuya na maboko ya stripper na Kinshasa stripper moi c'est ba tatu lokola je ne sais pas wapi akiko lokota je ne sais pas pourquoi fande kaka na Washington tazwaka mongando moko ya 14th Street awa éducation na bino nde yango wana ya kanisa inga na za mwasi ya ba stripper oyo kanisi mwasi n'importe quoi benga na 4h du matin frère yebisa frère tuna frère na yo réponse ni na pesa kae na 4h du matin tu appelles quelqu'un à 4h du matin tu me connais tellement batu mususu ba éducation ya fulu ya poubelle ba éducation ya fulu ya poubelle Pourquoi on Lwaka Bwanga, Tito toi les kilos d'appeler quelqu'un à 4h du matin, on a intimider. C'est moi, Lwaka Bwanga, je ne sais pas qui. Yo, t'as tout mon sous mal élevé. Wana éducation ba frère na yo. Pour maman na yo, azanga ki ko éduquer bango. Elle était où ta maman? Elle était où ta maman pour éduquer à tes frères qu'on n'appelle pas les gens à 4h du matin, surtout les filles. On n'appelle pas les filles à 4h. Lorsqu'on veut draguer une fille, on attend les après-midi. Oko benga peut-être 16h, 17h. Obengi, bonjour ma soeur, ça va, bonjour maman. Boni, namona ki lobi na fete, nga kombo na nga boye, na ngeki na yeba soki possibilité zali na ko ata ko inviter yo, toke ndata cinéma. Moi si ako comprendre que so ko inviter moi si na cinéma ni ko lobanini, oza intéressé. So ngi inviter moi si bokende ko lia na restaurant. Moi si ako yeba ko zali intéressé. Benga na bas 15h, 16h, 17h. Ba mal élevé, c'est seulement un mal élevé mutu azaka na moboti te. Azwa éducation à balabala lokola bino ba Lwaka Bwanga eloko koma ko lekisa bino na banzela ozu kombo tie liboso mal éducation na sima. Mutu soka tali obanina kolobana ko sala makambu mutu alobi mais ce n'est pas possible. Bato bauti na zambani. Ça c'est ton tes frères. Les mal élevés. Les mal élevés de la nation. Ba frère na yo ba Lwaka Bwanga bino. Ba mal élevé, les gens sans manière. Frère, on a 4 téléphones à 4h du matin. Na zongi sa na bomoto. Ko benga ngate yo nani. Pourquoi pas c'est que on est bizarre na ba message na ko benga n'importe qui à 4h du matin. Qui les donne ces pouvoirs là ko benga ba 4h du matin. Bino na bino baluba. Pour pesa la jaba combo. So bo pesi déjà combo. Oh, il vient d'une bonne famille la famille de Lwaka Bwanga. Bonne famille. Famille à ba bandi, ba voyou, ba escroc, ba zanga éducation, ils n'ont pas le savoir-vivre. Bazouara kombo moko batia liboso. C'est pas tout le monde qui vous allez pour me battre sur la carte ya ça qui n'a bino wana ya salité ndenge wana. Les gens qui n'ont pas de manière. Ser Nabino, Bernadette Tawa, sans savoir vivre. Sans savoir vivre. A roula biso na kati ya association. Mutu sans savoir vivre. Elle se pense yaza comme on a Lwaka Bwanga, elle peut se permettre d'aller remettre ce qui peut
certificat na kombo na biso biso to fanda totala ye po kombo na elwa kabwanga. Ya maman, sans savoir vivre, sans manière, sans éducation, sans considération. Les gens qui n'ont pas de considération dans la vie, ils ont mal élevé. Où était votre maman? Lorsque je regarde ces gens-là, je me demande où était votre maman. Béatrice Leonaldo. Si maman a bien qui ko éduquer ba sœur na yo te na ba frère na yo. Yo peut-être osa mokolo na bango pourquoi ozo qui relève te. O éduquer ba frère na yo. Ah est-ce qu'on a zo ko ba bêtise ba frère na yo na ba sœur na yo na kata Facebook. Récupérer bango éduquer bango nan. Parce que yo ne parle aux grande sœur. Yo za grande sœur na bango éduquer bango nan. Maté wana mama la bino akokai ko pesa bango te parce que si kanyo so baleka ka sans manière na bango nezali ko monana. Éduquer bango lisusu. Ba mal élevé. Bana ba kolisa wana ba éducation ba boy parce que ba maman bazaki ba démissionnaire, ba papa bazalaka ba kuluna en cravate. Papa no za kuluna en cravate. Po bizalelio ba frère no bazana ngolo ka bwangaza nango ya ko escroquer ka bato. Et azoki ngo papa na bino. Azoki ngo papa na bino. Les kuluna les escrocs en cravate. Mo mso ya ko fungola mwa mbanga na wa yo ko loba su buzoba na ko zungu sabino nyoso na ligne. Espèce de macaque, espèce de korabak. Moi, moi, c'est mon bazar quoi, ba footballeur américain. Tala ma peka minene boy. Yo moni atoza ko recruter. Yo moni atoza ko recruter. Eza mbalo na suka oti nanga ba photo na yo lokwa korabak. Boye bisa lwaka bwanga boy. Ngama sawa nde na lobby. Lwaka bwanga azana lwaka bwanga azana eloko moko te akopesa biso comme leçon biso ba congolais. Que ça soit politique, que ça soit ya famille, que ça soit moral, rien du tout. Bino boza batu ya ko bata manase ba mesa. Bita so masolo politique. Vina moko zoko ka ko gérer angote politique ni ko gérer. Vina moko ya tous les jours eza désordre. Vini ya ba congolais yo ko bongisa. Conseil nini yo ko pesa fachi po bongisa vie ba congolais. Po bino moko vini ya malonga bo anangote. Ba immoral, ba immoro. Lelo ti lobby boko changer te. Loka bwanga na peso challenge. Kende oluka ndaku esiko kufanda olunga nanu ndako ba para ava obanda ko betela obanda sela so ba video ngo bando sela biso na Washington ozena ndaku na yomo kwa wa otiki a olandi landi bangambe ba fachi beton ke luka ndaku na Kinshasa comme ça na kati ndako a partir na ndaku na yomoko obanda ko sela kabiso ba photo ngo bando ba video ngo bando sela biso na Washington olati veste likolo caleçon na se oloka nation oloka mboka vraiment ba tumususu bozo comme sangaye et puis ba congolais bon mona bizalelo entras bizalelo normal. Comment est-ce que mutu ya mukolo ndenge wana outi poto ozokende kuna ko intimider batu outi poto outi Washington c'est pas n'importe où. Washington soit disant Werason aloba c'est un grand pays, capitale du monde. Ozonga Congo poko no fana pas baboti. Ça c'est de la honte ça. Nga vraiment masana préféré soki atana zana mbonga ta ya ko louer kikuku te na fanda awa na poto. Kena ko zonga na Afrique kuna na ko fana na ndako baboti. Et puis mutu anengo na alinga pesa biso alinga banda côté ya biso ça veut dire quoi construire une nation. Loka bonga ba construire ka nation tata ya plus ya 50 ans fana ndako baboti. Nation nini au construire. Et voilà votre vision avec votre chef d'état. Ça veut dire que batu loko la bino ba 50 ans il faut pas faire na ndako baboti. Wana de vision na bino. Mutu 50 ans ko fana ndako baboti te. Muto 50 ata ko fana ndako baboti et puis susu abala na kata ndako baboti abana susu ko mwasi na banda ko botele bana ya mobali mususu na kata ndako baboti na ye. Boni muzo baboy. Wana nde vision na bino. Biso ba masawa nde to fanda wa totala bino to sepela to beta maboko. Asa ko loba makambo bien. Fachi bazoko sala bien. Fachi be. Buzoba. Meka lisusu. Bom meka lisusu boko yoka. Yo Béatrice soki Leonald soki Béatrice Leonald te ya petite sœur na yo Bernadette Lwakabwanga a escroquer biso na a escroquer biso c'est une escroc a escroquer communauté awa na makambi ba misa yiba biso bambongo akima te ya ye aza petite sœur na yo eza bizaleli ya basi te peut-être yo pe kuna escroc zalaka soki na Belgique peut-être yo po escroquer bato ebele kuna qui connaît yo be escroquer bato ebele kuna mais nazo peso ma stolo ya sœur na yo awa escroquer biso
a escroquer biso na kati ya stress free zone tozaka na kati association na ye a escroquer biso akenda kopesa ba award na kombo na biso toyebi makambo wana te ba escroc communautaire. Bernadette ser no akolakisa video oyo est-ce que nakosi yo te yo nanga to pelisa moto na kata communauté oyo yo nanga kutu te parce que ngani na pelisa ka moto obatama na koma yo parce que nga banga yo te na banga mutu te ba musune babanga bino so dizaboza ba loka bonga na koma yo na kata communauté wana koma na sala ba email na tinda la communauté moto epela esala une semaine communauté panzana likwa buzoba na yo yo Bernadette yo ndo opanza mouvement na biso opanza groupe na biso ya stress free zone yo likola escroquerie ozokolunga ko escroquer tata moko boye soit disant ya na kati ya communauté wa po olie la kalila ka mike ozokona ko pesa ye award na kombo na biso yo Bernadette les escrocs de la nation bana ba malfecteur bana ba malfecteur bango nyoso pe ba malfecteur siko ba mbana yako intimida ka biso na ba kombo soit disant ba lwaka bwanga c'est une bonne famille c'est une famille de non c'est une famille de classe c'est une famille des escrocs c'est parce que personne ne vous a jamais exposé comme ça. Ces personnes vous exposent parce que vous intimidez les gens. Bazouan chanana. Yaga les soso. Mes frères nayo, na kotika koloba yete timu kola kotika koloba makamba fachi béton. Parce que makamba fachi béton wana ezali ko concerner ngai biso nyonso ba congolais. Vous n'allez pas nous rouler comme ça dans vos bêtises de fachi béton. Vous comprenez? Makambo ya mboka etali biso nyonso soko lingina tika koloba makambo ya frère na lwaka bwanga abima makambo ya politique azkanga mbanga na ye alobaka lisusu eloko te azongela makambo na bando sala kala tanki nazali komona lwaka bwanga na kati ya biloko ya ba politique oyo akoyoka nga bien na kotika masoko na wana ifanda calme te eska nyonso bana kofanda akobanda kuta moto na kobenga ba journaliste nyonso wana ya Kinshasa wana oyo akosa bango ki azaka journaliste na kobenga bango na kopesa bango nyonso histoire ya lwaka bwanga un par un na obanga mulwaka bwanga tenga na ko banga lwaka bwanga est ngana zande longi ko banga bino soki baba lwaka bwanga pape na bino kutu soit disant l'envoi de Dieu soki wa représenter kutu batu soki père spirituel na bino nyonso na banga ka kutu yete ta zoba oyo pape na banga yete kanambe natika jamais ko banga ye Museveni na Kagame natika jamais ko banga bango ba komanda wala nyoso ya Banyarwanda bazalaka kuna na Beni ba komela nga ba message wana banga bango te yo lwaka bwanga so diza soki lwaka bwanga soko uti wo soki uti mboka nini soko uti na village nini olingi what the fuck yo olamukela ki kote nini po ya oya okomaka nanu nani apese ko courage wana ya oya okomaka Vous avez trop abusé de cette communauté, vous les espèces les enfants des coulons en cravate. Vous avez trop abusé des Congolais. Papa na bino ba coulons en cravate ba misala sala ba kombo kuna pobo yasi ko intimidaka ba Congolais na ba kombo na bino wana soi-disant. Tellement bateau. To bundisa ba guerre, to bundisa ba généraux, to bundisa bino wana pe le soso bolingi bo yako kolinga ko sala ba trafic d'influence na ba kombo na bino zanga mitono makolo. Tellement bateau. Yo Béatrice soki Leonard naza ko yebisa yo ba défaut nyonso ba frère na yo bazanga ka éducation de base lokola bazanga ka éducation de base wana yo lokola zali grande sœur bango récupérer bango na natala agena bomukolo te bango na nous zongisa bango za no mwa éducation po maman na bino a échoué ki éducation to yebita zalaka wapi moi je ne connais pas là où se trouvait votre maman parce que éducation ba frère nezali ko laksa penezali éducation ratée éducation ratée penza l'exatant ko komela nga makambo ezanga tina mituno makolo buzoba sala vidéo na yo kayo sala vidéo ya koloba vie ya masawa sala vidéo parce que ngana roboya te so yo koloba vie na nga qu'est-ce que moi j'ai à foutre nazali personnage public ngana mando yo te ya batu mate ya te alors que ngamo ko na sala ka le contraire non ngana ko yo te ya congolais mate ya te o alors que ngamo na sala le contraire ngaso na zo te ya ba congolais musala c'est du travail qui fait manger parce que moi même je travaille très dur. So inaza kote ya basi baye ba musala baye ba koluka baye ba ko s'en sortir tout ça parce que ngamoko c'est ça que j'ai fait. So naza kote ya batu batika immoralité parce que ngamo naza immoralité donc na koyote ya batu makamonga na sala kate donc frère na yo loka bonga azana place te ya kote ya ba congolais makambo yemo kwa sala kate biso to fanda totala ye n'importe quoi.
bolia makambo ya fachi beton na malembe fachi be na malembe mais soki eza makambo ya mboka kaka makambo ya mboka oyo bokuta biso na nzela na bino c'est tout amona attendre sali boko msela loka bwanga video oyo boyebisa yeke avant continuer kolobaka makambo fachi beton alongwa na ndako baboti akende lokana na ndako na ye moko esika bana kofutela esika bana kosumba esika bana kolala mwasi na ye wana ya mungando azuya batatu ebele azali kobotele bana bato mosusu po bayena ba couleur ya mutu mwindu ye Abraham andimi bango likangu ne ya Washington awa abotelaka ye mwana mundele wana nde revesaki azaki mwana Abraham te okay ayo nanu ko luenda kuna yake no saka buzoba na ndako na ye moko atika ndako baboti komsa banda obeta suma masola fashi beton okay bayo